Matondo, matondo, matondo mingi bana Kongo, babena Kongo, bane Kongo. Oyo ezali mama na bino Wandiwa, mamu wa mushindu mukwabu. Ya solo penza napesi bino bambote, mbote, mbote, losako pe yenge yenge na bino banso baye bazali kolanda ngai na ngonga oyo, baye basepelaka na masolo mama Wandiwa asalaka na kati ya biso na biso. Ya solo mpenza bandeko bana Kongo, babena Kongo, bane Kongo, bisika nyonso bino bozali, losako, mbote pe yenge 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 na bino banso bisika bozwami. Nakopesa mbote na bana bandeko nyonso bazali na Kongo Angola, Kongo Kisasa, Kongo ya Fua, bandeko bazali na Gabon, bandeko bazali na Cameroun, na Etats-Unis, na Europe, bisika nyonso bozali. Mbote mingi mpenza na bakombata na bakombatante nyonso, babundeli ya mboka to ba makesa nyonso, bozwa bambote na bino baso. Ya solo mpenza ezalaka esengo mingi soki nafandi mpo naluka likambo ya kosolola, mpo nakoki koya pambapamba te soki lisolo ezali te. Na yango nasengi nano studio nayoka nano mwa nzembo epesa ngai makasi moke, nzembo ya ndeko na ngai Manzangi, Safro Manzangi. Matondo, nayoka toyoka nano biso nyonso na bino elongo kwa. Matondo. Oya ombela esakala malemba motapo ete likonza ye. Amen joima. Amen joima afonsi mokanga. Eugene Matukao. Bana aveni ya solo vie safro matondo mingi. Nasepelaka na banzembo no makasi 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 makasi. Ok. Matondo mingi, matondo mingi, tokosilisa yango na mbala ya nsima na studio. Matondo, matondo, matondo ya solo mpenza. Nzembo oyo nalela yango makasi, mbuta na ngai Safro Manzangi, vraiment ya solo. Tomesana koyoka yango, toyokaka yango na ntango ya Victoria. Oyo ezali mindule oyo composition ya Safro Manzangi ye moko. Namesana koyoka yango epai ya ndeko na ngai Libita Libongo Ebokatu Mayenga tu, ye moto azalaki kotia yango mpenza mingi. Yango ekotelaki ngai, esepelisaki ngai. Bokomituna mpo na nini mama Wandiwa atie nzembo oyo lelo. Nakoyebisa bino ntina nini atie nzembo oyo, kasi tolanda nano masolo ya lelo. Ya solo mpenza, mbote na bino banso bisika bino bozwami. Oyo ezali kaka mama na bino Wandiwa, e mamu wa mushindu mukwabu, e ye wana ayeli bino su likambo ya lelo. Ya solo mpo na Kongo tokolemba te. Bandeko nyonso ba resistant nyonso baza koganga mpo na Kongo, tokolemba te. Matoneki mbangu mpo na Kongo, tokolemba te. Mboli pasa ngai nalelaka bino, nayebi bakombata ya UK, nayebi makasi na bino, nayebi bakombata ya Belgique, nayebi makasi na bino, bakombata ya France, nayebi makasi na bino, na Scandinavie, nayebi makasi na bino, na Stockholm, nayebi makasi na bino, na Sweden. Scandinavie mobimba, na Suisse, bisika nyonso bozali na Europe, na Amerique, na monde entier, nayebi ete ba Congolais bisika nyonso bozali, tozali komona pasi. Tozali komona pasi ntango ngai nalobi natie nzembo ya Safro, nayokaki yango epai ya mbuta na ngai libuta libongo ezali Safro Manzangi ayembaka yango na Victoria Eleison epai ya Emene ya ntango bazalaki kobeta esika moko ya solo mpenza. Natie yango mpo nakanisi na kati ya bana bangala balobaka mobali babetaka ye likonga na tolo. Soki babeti mobali ya mongala likonga na mokongo, oza mobali te, oza nyama, oza bolole, okimaki bitumba yango baniki yo likonga na mokongo. Kasi soki babetaki yo na tolo, oyebi ebembe no na, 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 na mboka, bakolela yango, bakosepela, bakobina kembo mpo ete ya solo olakisaki oza mobali, oza kodefendre ndako na yo. Mibali na biso ya Congo bakomi kokima bandako, bakomi kokima ndako na bango. Elingi koloba ete ndako na bino ezali Congo, boza na esika mosusu ya kokende te, boza na esika mosusu ya kokende te. Bandeko na ngai, esika mosusu ya kokende ezali wapi? Biso tobimi libanda, bofai na Europe, bofai na Amerike, bofai na ndako na yo ezali wapi? Ta osombi ndako na Virginie, ata osombi ndako na Toronto, sukasuka oloba na bana na yo ete tokotala bakoko, tokende na mboka ya bakoko mpo oyeba epai yo outaki. Kasi biso ozoteka mboka ya bakoko. Tala bandeko na biso baaméricain, ba, ba, ba African America, bayebi susu nzela bakende te, bayebi susu nzela bamemaki bango te, bayebi baza epai bakoko na bakoko na bango bayebi te, baza perdu. Yo na ngonga oyo, na siècle oyo, yo olingi ozala perdu, ozala perdu mpo okoki makambo te, ozala perdu mpo olingi oteka mboka na yo. Bandeko na ngai, nakanisi toyebi nyonso ete papa na biso Ne Mwanda Semi asali oyo mobali asalaka. Papa na biso Ne Mwanda Semi atelemi, alobi: bandeko nyonso, tozongelaka likambo moko. Ah, mama ndi ozongelaka makambo yango, nakozongela mpo eza likambo eza actuel. Papa Ne Mwanda Semi, botelema, tobengana mopaya oyo. Bakongole baboyi na bango mpo moto azobunda teke mpo na Kanambe akende, moto azobunda mpo Kanambe afanda mpe lokuta, puisque so baleki bato oyo baleki nsima bapesi ye mbongo, afandi aza komoganga e Kanambe akokende, cet homme va partir. Ah bo, tozala bato, toza mibali. Yango moni na video mosusu mama wandi atunaki bino: bozali bato to bato nyama? Toza bato to bato nyama? Bato to bato nyama? Ifo toyeba soki tozali bato to bato nyama, mpo moto ya solo araisonnaka. Moni likambo ezosimba na ngai te, nachange nzela. Nzela oyo kaka nazokende yango, nakendeke kaka, nachange nzela. Boboyi kolanda Ne Mwanda Semi mpo nini? Asambelaka bokoko na ye, baforce ya bokoko nyonso to bandike esali makambo mwa démonstration ya moke balakisi bino, boboyi yango. Biso ozali ndenge nini, mibali ya Kongo? Mibali ya Kongo, mibali ya Kongo, yango tokotuna bino: toza ndenge nini? Omoni ntango toza ndenge nini, tozomiyeba te. Mondele akosakana na biso. Likambo na biso ezali le 2 novembre. Ngai nazozela bino nyonso bozoganga le 2 novembre ake okende. Omoni, bandeko na ngai, botika kosakana ko, botika lokwa kozwa mwa mayele lokwa bana mike. Bato ba le 2 novembre, bango wana bazalaki nene États-Unis, bango wana bazopie na mboka na bino. Balongo États-Unis, ake na Congo Angola, aza koseka bino, alobi: "Le chien aboie." Mpo bango bazoyebisa bikende tokosa bango na bamayele lokola bana mike. Est-ce yo oza mayele lokola mwana moke? Ndeko nanga, mitala nano ti mayele na yo eza lokola ya mwana moke. Tondimi mayele na biso eza lokola bana mike. Omoni bato oyo bazalaki na Ne Mwanda Semi, eh? Oyo oyo bozomonaka bango mwa eloko oyo boye, bolimbisa ngai soki basangana, soki bakangana, ba, oyo, oyo Zola Zola na oyo mosusu oyo komoni na ye nani, Matazolo, soki Matezolo, mwa mwana wana amoni ke mpo na ye ko honorable Matezolo ateka Congo. Et puis botali bino moko, eza ngai te, papa Kusu oyo avuvamo, papa Kusu asaleli Ne Mwanda Semi video. Ne Mwanda Semi le 21, mpo nini ye asupportaka Kabila? Kabila azali président to tobi Kanambe alias Kabila. Kabila amipesa kombo Kabila. Ye nde president oyo Fumu Kimbangu asalaki yango. Nayebi Nzambe yango ya biso. Soki Fumu Kimbangu yango natunaki, soki Fumu Kimbangu ya biso tozosambela ye mpenza, oyo tondimeli ye ke afandaki na mbula mbula 30 na boloko mpo na biso, soki ezali mpenza ya solo ye moto atindi Kanambe ya koboma biso na bakoko ya Kongo, ekozala mpasi mingi. Totika kosambela. Papa Kusu awutaki na Bundu dia Kongo. Na Bundu dia Kongo biloko wana ayebaki yango te. Omoni mosolo mbongo eleki Papa Kusu azoyeba eloko akosala te, bitepa te. Bomoni babozoba ndenge akoti nango. Soki mpe botali video bien, ngai te bandeko, video ezali wana bo ngai te, eza na YouTube ezoleka. Papa Kusu aokana ne Mwanda Nsemi mpo balibere Kongo te, epuis azosala eglise na ye vuvamu na kati ya Kongo. Bino bakongole boza komona, boza kobeta maboko. Aboyi ba libere Congo. Bango nyonso bana ba Congo wana na batezolo bakamati, babandi koteka Congo, baza koteka Congo. Bakongo, bakongo e lulamuka e bakosilisa bino. Biso oza na likambo te na bozoba na bino moko, mpo wana ezali bakongo. Kusu ateki Congo, asali eglise na ye vuvamu. Bayindo bolamuka. Bayindo soki balamuki siko bakokende wapi? Bayindo soki balamuki bakokende wapi? Okani video aza kotala, botala bien, botala bien na video wana, sous pression, on dirait azalaki na pression moko. Miso maseni batindi ye, balobi okoloba, baoblige Kusu, Kusu loba ya vuvamo, loba ti Kusu aye koloba. So otali video, azobangabanga, eh? Basali likita na bango, basangani mpo bateka Kongo. Kusu deja nasolaki na ndeko moko ya vuvamo na Angleterre, ayebisi: "Ah mama, biso toyebaki makambo wana kaka, tosi tosolola na ye ke asalaka na gouvernement, awangana yango mpe tobayela makambo wana." Misala na gouvernement epekisami te. Nde Mwana Nsemi asalaka na, abandaki kosala na gouvernement, azalaki honorable, epekisami te, mpo oyebi bien tiaku mpanzu nzinga. Kusu oyebi yango bien na bokoko ya Bakongo, bakoko basalaka tiaku mpanzu nzinga. Elingi koloba nini? Pouvoir nini? Oyokaki yango na bien na Bundu ya Kongo, mpo moto akotisaka yo na Bundu ya Kongo akufi te, aza na bomoi. E ndenge bateyaki yo, yo kei obalusi liloba, ko bosala yango na ndenge na yo, mpo oza na posa ya kolia, bana no balia, libota na yo elia. Biso tomonaka mpasi, tobundaka mpo Kongo ebonga. O oh, tata, tata Kanambe afanda kaka libela, yo mpe fanda na Kongo libela. Zwa Kongo, lata yango, mela yango na libumu na yo. Me papa Kusu, oyo batosaka mutu, soki oza komipesa botosi, yo na Kimbuta bokeseni na nini? Yo na Andre Kimbuta bokeseni na eloko nini? Bato nyonso baoteka Kongo, yo na bango bokeseni eloko nini? Boza ndenge moko na bango, boza molongo moko, kasi oza kobomba na nsima ya Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu afandaki, banyokoli ye, bazobeta ye mikolo nyonso mpo na Kongo. Alingi kotrahir Kongo te, mpe bokobosaka na tata ya moto boye, mpo azonga na mokili ya molimo, aza kobundela biso bitumba. Biso ozobunda yango mpe eza na mokili ya molimo. Papa Kusoko, oyebi no masolo koteya bato ya vuvamo te. Fanda, fanda papa, toyebi mwa makambo no ebele. Ngai nayebi makambo no ebele ya Allemagne, nayebi makambo no ebele ya Allemagne. Soki okozoyoka video, nayebi te, mpo video nayaka bato ya bacrane nde bayokaka. Ozo comprendre? Eza mawa mingi papa, omipesa botosi na nzoto. Yo ofandi, otiki mateya bateyaki yo, fumwa ndungundu. Yo komi eh, nini? Kende koteya yango na Rwanda kuna, kende koteya na Rwanda. Okoma kokima kima, okima, olalaka liso à l'aise te. Mpo na nini, eh? Papa, oyo yo milukeli yango ekosongela yo, oyo yo osali yango ekozongela yo. Soki ezongeli yo lelo te, ekozongela yo lobi. Soki ezongeli lobi te, ekozongela yo lobi okuna. Omoi nde bino obebisaka bagénération ya bato. Ozobebisa génération ya bana na yo, ozobebisa génération ya bakoko na yo, ozobebisa génération ya libota na yo. Yo okanisi lelo oyo boye gouvernement ekokende nango kala mingi te. Moto apesa kombo Kusu, il faut baverifie ye. Oza na range moko na baandre Kimbuta. Video te, ntango bakofilme, okaki elengi ya koloba na video, eh, naloba bamona nga danger, naloba na nde Mwanda Semi. Ifale finga ye. Papa, moto aboti yo bafingaka ye te. Me likambo osali, toyoki yango. Matondo mingi, toleki nzela. Bana Kongo. Le 2, tobosana yango, le 2 septembre, le 2 novembre 2017, akokende na ake okuta na nani, na Gbagbo na Bemba, baliaka nini, soki pomme de terre na Hollande. Non, bato oyo basali bango wana bakotinda, baza kokosa bino. Manda basali boye, basali boye, azali na kobanga te mpo osala na yango te, akokosa bino bana Kongo. Alors eloko nini boyoki lasima? Nde Mwanda Nsemi alobi tobengana ye le 31. Tozozela eloko nini? Soki bozali, soki baTshisekedi na bino wana, oyebi, aza kaka azolanda kaka molongo ya papa Tshisekedi, molongo kaka ya papa na biso Tshisekedi, ndenge asalaki oyo azwa mayele abi te. Papa na ngai asalaki, bato baningisi papa na ngai, ngai na kolanda nzela oyo te. Me ye azolanda kaka nzela na bango, azolanda kaka nzela na bango. Tooke okweya kaka na libulu. Ndeko na ngai, tofungola miso. Nakanisi tokoki kobengana Kanambe na bato na ye liboso ya le 31 décembre, liboso ya le 31 décembre, po mandat na ye ezali te. Omoni sikoyo bapays yango, omoni bandeko na nga, sosola nano. Bayebi bien akosa diplôme universitaire, bandimi conspiration, balobi Belgique azali na kati, bato nyonso tu bandimi bango nyonso na baÉtats-Unis, diplôme atanga na États-Unis. Ok, makambo nyonso ok, parce que aussi longtemps biso ozopie na Afrique, basinge wana tokende na bango wana. Ake mpe kuna, bayambi ye comme qui mandat na esili. Soki papa alobi nde tosali. En tout cas, bandeko na ngai, toza bato, toza bato nyama, tozali bato, toza bato nyama, tozosusola te, tozosusola te. Bacombattant, ngai eloko nabundelaka mingi eza bandeko na ngai babundeli ya mboka biso. Boyebi, tala ntango tozalaki bajeune, tala bilongi nde ekoma okoma biso ya kofina. Tokomokola bana na biso, bakoko na biso, tosala na bango ndenge nini soki tolibérer mboka sikoyo te? Soki tolibérer mboka sikoyo te, tolingi topesa bato mosusu balibérer biso mboka. Tokoki kolibérer mboka na ndenge ya bokoko te. Malamu tolibérer mboka, tobenga pape ya kolibérer biso mboka. Pape mpe alobi banyama, soki bocomprendre te, basi balobela bino na modèle nyonso ete je ne suis pas là pour vous les banègres. Tokamata religion ya makasi, topesa bino na nko. Nazokende, eza masolo ya kabuchacha, elingi oloba ete lisolo moko na kolanda yango ntina suka te. Tokangi parenthèse wana, tokomi na parenthèse. Omoni bato soki bazangi mayele, basaka na yango lokola bana mike, basala lokola bana mike, bakosi ye mama bombo, azwi oyo bombo ayebisi ye nguba, andimi. Mayele eza moke yango, mayele eza moke. Lobiko na biso ezali tosenga kaka Nzambe, tokɔta, tosala baéglise, tofungola baéglise ebele. Nzambe akosala. Dieu va faire encore, Dieu va faire encore. Nakopesa avertissement na bato oyo baza kofinga pasteur Tshiatumba. Pasteur Tshiatumba asali likambo moko ya mabe te. Ntango bozofungola baéglise, pasteur Tshiatumba moto akotina bino. Pasteur Tshiatumba alobi bien, bandimi baza bazoba, bazoba na biso. Ngai te, video ezoloba. Tshiatumba alobi makambo ya solo, afingi te, alobi ya solo. Bazoba, bandimi baza bazoba na biso. Oyo ngai na koloba nde mondimi asali. Bandeko, akosi te, alobi ya solo. Nakopesa bino ndakisa. Mwana, soki oza moyibi, oyebi kolakisa mwana oka moyibi. Soki olinga kofungola baéglise, olakisa mwana oka kofungola baéglise, aosalaka likambo wana. Pasteur, un jeune pasteur, un petit comme ça, petit garçon, mwana ngai nakoki kobota na Mons, amipesa ye pasteur, azwi mpe mwa bandimi na ye, mitu esalaka te, afandi na bango. Azwi mondimi moko, alobi mpo na ye, tala bagénération ngo nde ezoya, ata bana bazofaa na poto, ata bana bazobotama na poto yango, toza bato nyama. Azwi mondimi na ye moko, alobi na bango na église na ye ateyaka, alobi bacoutume, bacoutume na bino baafricain. Et pourtant aza nègre, aza mwindu. Ayi bacoutume na bino africain yango, Kongo ezobonga te. Na église mpe eh, eh, amen, amen, pasteur, amen. Coutume na biso baafricain. Ye lokola afai na Belgique, akoyi mondele, aza na mos, un jeune garçon awuti kokende Kinshasa kaka sikoyo. Alors tolandi ye, afingi biso.